Bato mosusu balinga kosala Google ADS te. Esika communauté congolaise yali noki te, tokotimba. Tokotimba, ok. Baketinda yango so na Kyrgyzstan, soki Pakistan, etala mpe boye nde baloba kaka oyo Koffi Olomide aloba: lokuta eyaka na ascenseur, vérité na na escalier mpe komi. Ok. Sikoyo biso tozela avire moto wana oyo alobaki akovire, Ok. mpo moto asali yango aza moko ya bato oyo bazalaka na ye. Apesi ye passeport diplomatique. Passeport wana eza, c'est le même passeport oyo tozomona bandeko wana bazoleka nano na TV. Touta komona yango pa jeune moko ya boye autaka kofinga ba émission ne baretira yango parce qu'il avait tenu des propos disant ndenge orchestre yango ezalaka empire du mal. Wana wana nani? Et puis c'est le même passeport touta omona bafoto na avion. C'est le même passeport, eza même passeport wana. Mais pourquoi koutiliser le monsieur moko ya question alati costume, toyebi te soki eza na hôtel, soki eza na ndako moko quelconque, kolakisa ke bayambaki ye? Mais eza manque à respect. Les fanatiques de l'artiste na bato banto artiste, mposa na bango ezalaki artiste na bango azala moto ya liboso akozwa passeport oyo wana. Nde omonaki bandaki komache mache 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 mache. Babosani eloko wana, ba baharcelela yango présidence te, parce que là, c'est le chef de l'État qui fait le choix, en fait, qui dit: bon, dorénavant, il y a ça, ça, ça et ça et ça. Yo harceler jamais la présidence ni le gouvernement. Dorénavant, moi, Killer Kilesi, j'assume hein, la présidence. Il y avait mission, il y avait missionnette. Moi, je suis le président. Et puis, tu vas nous ça, on encore. Non, monsieur, 20 ans de métier. Monsieur? 20 ans de métier. Oh. Eh, 20 ans de métier. 20 ans de métier mpe so abimi. Métier, 20 ans de métier azali. Eh, monsieur. Monsieur, 20 ans de métier. Azalaka jour tabi aza culturel, président de la République fa atuna ye. Oh, atuna nini? Mais ye mo na plateau na ye, monsieur mo azwi, azokosakosa ye. Google ADS kutindikation nango ayebi. Ayebi te, ok. Esalaka nini, ayebi te. Na plateau na ye, bakosi, bayebisi ye autotune eza dans 5 ans baosala yango, mais ayebi te ke autotune esi basalelaki kaka na plateau na ye. Autotune eza instrument, ye bavandi na oui amen. Kaka na plateau na ye, tangelanga deux personnes oyo baza mieux ngai na plateau na ye. Kaka na plateau na ye, bakosi ye lisusu, bayebisi ke non, banigérien, au fait, na Coupe d'Afrique wana, na Coupe d'Afrique batiaki Sud Africain, Nigérien moko na Congolais moko. Liste wana, ka ye moko moto amonaki yango, ka ye moko moto atalaki yango. Biso tomoni na biso ngo te na kane mposo ezali na bongo. Tolinga tomona mpe banga bayebisa biso eza boye boye boye. Et puis depuis ka kane, makambo ndenge wana ekoma. Donc voilà quoi, mpo na ye alingi alobaki le président n'est pas intelligent. Alingi alobaki bato to bazo entouré président, on dirait sagesse na intelligence eza te. Est ce que bato wana ti bakóma wana, bakomi mpona mituna bango nde eza kitoko te, mpona mituna bango ndenge eza na mayele mingi te, ti baosala choix wana ya Koffi Olomide, yebi te ke choix baosala eza choix vraiment ya choix ifaki basala? Tala niveau azolinga rabaisser, et puis tala niveau azosakana na bato, niveau azosakana na affaires étrangères. Mais sikoyo na Yebisaka Google esana bango basalelaka yango, kolobeleki trop la prétention, basalelaka yango, bakomi koyina yango. Ntango bacomprendre jeu na bango, les gens commencé aussi à utiliser. Est-ce que bakomi la Google ADS na ndenge bien baleki bango? Nde omoni bayaki na TV mpo basala lokwa kodésorienter, kodénigrer en fait Google ADS, enfin ke bato balemba basalela yango te, mpo ayebi ke Google ADS oyo soki bakoni kosala yango, ekokumba bato mo mosika, mpo eza nango kaka eloko ezoservir na promotion. Tu vois ce que je veux dire? Alors kolobaloba soki eleki trop, soki oza mpe prétentieux, ebotaka makambo lokwa oyo te. Sikoyo eleki même pas un mois et demi, nga natiebisa bacongolais tout, baartiste na bajeune na bavieux, basalela Google ADS. Nanda olobango. Émission ezali. Basalela yango ya YouTube, basalela yango na Instagram, basalela mpena Google ADS na bandenge tout. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika yaye atobi na ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaye atobi na ye. Kongo. Restez branchés sur votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température Télévision, avec votre humble serviteur, Héritier Iboula, représentant valable bayaka, l'homme de beta biloko, l'homme de misala. Nayebi te bandeko baza tellement ebele balingaka kotala mingimingi bosolo na miziki avec les grands muyaka. Ne tolobaka après Joe Poster, ezalaka nde Héritier Ibula moto akanga makambo, bazalaka ensemble. Ozwi Gédéon Makambo, papa Confort, je te salue. Merci aussi à Théophile Mwana Mfumu, je te salue. Pourquoi pas Papi Iboula. Merci aussi à mon vieux Voski depuis les États-Unis. Pourquoi pas à maman Jeanne Chungu. Je te salue depuis les États-Unis. Obi olingaka Héritier Iboula mingi. Maman Jeanne Chungu, en tout cas, je te salue. Merci aussi à mon vieux Adresha Motomètre. Beba Zibeba Tchafouin omona yango azalaka na makofi ne na mbongo na ye. En tout cas, vaut mieux tard que jamais. Joyeux anniversaire à toi, le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle. En tout cas, happy birthday to you. Enjoy, enjoy, enjoy. Merci Nayo. Et puis merci beaucoup na Queen Mother Marine Zungu. Merci aussi à Belle Bride Anneli Tambwe. Jessica Njengalando, pourquoi pas Patrick Mpamou. Merci aussi à Bruno Lubika Mbongo propre, Sandra Angata maman na Petit Brown Junior et Broly des match. Moi héritier Ibula par rapport à l'actualité musicale. Netoloba kaka. Bakosalela Google Ads te nga na kosalela yango te soki moto moko asalela yango na kolongola ye ti sikoyo tokomona moto alongwe te na kati ya biro tokoyeba te eza nini. Côté affaire à passeport diplomatique, les gens disent que non, Koffi Olomide aza vraiment capable te. Parce que moni biso na Congo tolingi ko créer ba makambo tellement ebele. Toutaki na makambo ya formateur, encadreur, lelo toye na makambo passeport diplomatique oyo eza ko créer jusqu'aujourd'hui. Et puis soto longwana to na makambo ya Google Ads, il y avait un artiste oyo ayebisaka bato basalela Google Ads te. Lelo nga héritier Ibula na kimaki mbangu mpona koyambela bino celui qu'on appelle Killer Kilesi Nadia, tueur de mensonges, mutu azo troubler mutu ya ba wario, mutu azo troubler mitu ya bato tout balingaka miziki, bazonga na nzela. Que je le dis directement, bonjour Killer Kilesi. Bonjour Héritier Ibula, bonjour à tous les abonnés de Congo Température Télévision et puis bonjour en tout cas na bato tout oyo balingaka Killer Kilesi et puis je pense aussi na babonné tout quoi et puis bato nyonso balingaka la bonne musique et puis bato nyonso balingaka la lumière, bato balingaka la torche, bato balingaka na lampadaire nde tolobaka. Donc c'est un grand plaisir de se retrouver encore autour de toutes ces personnes enfin que tout sur la péninsule sur yango. Et j'ai dit merci à toutes ces personnes qui ne cessent de m'apporter leur main forte en tout cas, parce que là je vois directement au moment Julienne Diebo Bissembi depuis les États-Unis. J'ai dit merci comme ça à mon vieux Gianni Tachouran Poutoubaramoutchouri de Suisse-Zalande, le gourou du temps et du temps plein. Et merci à mon papa, Jolili Atala, le patron de Translation 7. Je pense à Delpure Avenir, en tout cas à Delpure Avenir, André Malou. J'ai dit merci à Bill Mobuka, toute la famille Mobuka. Merci infiniment aussi à celui qu'on appelle Tonton Geno, Tonton Geno de Paris. En tout cas, Tonton Geno de Paris, je pense que rien à dire parce que c'est le tonton le plus frais. Hein, donc Kofi Gandé Toubra, la top modèle, la plus sexy et la plus belle de sa ville. Merci infiniment, merci pour tout. Merci encore une fois là, Nayemoro, en tout cas la plus discrète et la plus suspecte d'Atichou. Donc depuis la France, voilà. Bah, tout le monde qui est en tout cas moi je les aime et je crois que tout ça pena awa pona ngo et to sola pena ne tout le ba na clarité tout quoi. Voilà. Voilà, na clarité tout na bike bandeko ba kolanda biso partout dans le monde entier. To robetaka masolo musique rien que la musique Killer Kilesi nga no to bandeko lo ba mise belé en tout cas ba tia bango libanda ba sala majabu. Mais lelo to moni pe majabu pirement oyo ekomi ekomi vraiment na finalité nango par rapport ya ya concours wande bande ko sala matomona ke bando to ndo tala na télévision. Mais comment c'est possible basali babimisi pa les 4 premiers mais babimisi bango en coulisses basali ngo susu na ouvert ya public te balobi ba ko diffuser ngo kaka les 26 par rapport ya tactique de jeu wana au trouvant ngo ndeni. Bon, je crois que wana eza idéologie na bango. Mais na ndenge logique ya makambo quand c'est un concours ils allaient peine ouvrir aussi de tout le monde. Donc, tout fois alors courant il faut pas qu'on remonte en fait ni makambo salimi pour que tricherie à la tête. Mais bon, peut-être stratégie na bango et celle qui est bango place wana, on n'a pas à leur dire mais nous attendons voir tant on va bon le 25 tout à la si réellement moto bon ba bimisi to bateau bon ba bimisi baza pena bateau ba mérité quoi. Ça dit wana na ndenge mo ma job on aussi mango pena mingi te po na auto tala ba vidéo moko wa ma job. Ça dit nous on pensait que ba bloko lokwa ba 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 makambo biso to yebeli a tout le monde en plus ta ba musicien profane en fait. Mais bon, tout le monde retrouve en pena là où il y a de chrétiens, hein, ça dit ba chrétien pena. Tout le monde amna baza ba chrétien mais ba se retrouver ba scandale moko sexuel quoi. Donc ba sexuel ça les malanga cachette et on matina ba téléphone. Ça dit ba chrétien ba exceller trop dans ba pasteur surtout ba chantre ba ni yo moi ndingo. Voilà. Mais bon bref, je crois que Maajabu on aura À suivre en fait le 25, ndenge bayebisi biso le 25, totala soki réellement ekozala nde biso tokokanisa to te. Voilà, merci beaucoup à toi, Simoke 9278, grand rappeur, professeur arabe. Donc, balobi l'album Capita d'ici là, et au sala kitoko na elengi. Killer killer si tokende tout droit au but, bandeko ba kozela yo via manifestation oyo tomoni ya Sankara de Kou, Sankara de Kouta azo ko cesser jamais ya kolobela kombo ya Koffi Olomide na ndenge ya mabe. Dans quel sens ye pe azwi passeport diplomatique? Bon, moi je crois que Sankara aza moto moko okoki kopesa crédit te. Et puis je pense que musicalement parlant, Sankara n'est rien. Et s'il faut encore aller plus loin, pourquoi il faut donner vie na moto oyo aza na baproblème na ye moko azokoka na kosilisa te? Il y a d'abord beaucoup de problèmes. Et puis aza na problème na bafanatique ya maison mère. Parce que soki maison mère ezwa problème lelo ekomi place oyo ezali, c'est à cause de lui. Donc aza na makambo ebele efo asala. Werrason azolinga abimisa album awa. Et puis je crois que quand il parle de Koffi, Koffi n'est pas son ami. C'est connu de tous. Donc Koffi n'est pas son ami. Et je pense que Koffi ne sera jamais son ami. Et makambo azoloba na biso toyebi ndenge na ye. Eza nango kaka ndenge na ye. Et mikolo oyo aza chauve-souris. Ah, comme chauve-souris neni beta non biloko Mais papa. ndenge moko na artiste azotindaka ye te. Kasi te. Chauve-souris ndenge aza wana kobanga na yo te. Tout ce qui se passe là, en fait, oyo nyonso eleka wana, eza nini? Eza que les fanatiques de l'artiste na bato banto ya artiste mposa na bango ezalaki artiste na bango azala moto ya liboso akozwa passeport oyo wana. Nde omonaki bandaki komache mache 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 mache. Babosani eloko wana baharcelela yango présidence te. Parce que là, c'est le chef de l'État qui fait le choix, en fait, qui dit: bon, dorénavant il y a ça, ça, ça et ça et ça. Yo harceler jamais la présidence ni le gouvernement. Esalemaka na ndenge bacritère oyo eza wana pour ke bakoka koremettre yango. Parce que le fait que bango bazwi yango te comme prévu, bapesi yango moto amérité, moto asengeli azwa yango, c'est comme ça qu'ils sont en train de jouer de Sankara. Quand nde Sankara noki baconcert na bango atiki ya maison mère, quand nde bakomi komanipuler mpo bamema artiste bango azala invité spécial na Zénith ya Werrason, kaka ndenge akotisi bainfiltré na maison mère mpo Wenge wana ekoma place oyo eza wana, nde bakomotinda ye pour venir insulter Koffi Olomide. Da bakomotinda ye vraiment. Batinda ye, aza chauve. Bon, ye batindaka ye. Nde tomoni image moko ezosillonne awa. Mais batindaka ye. Et puis wana eza manque ya respect. Mpo na nini kosakana na pourquoi jouer avec la présidence ti na niveau ya suka wana, komanquer la présidence respect? C'est-à-dire, mpo na ye alingi alobaki le président n'est pas intelligent. Alingi alobaki bato to bazo entourer président, on dirait sagesse na intelligence eza te. Est ce que bato wana ti bakóma wana, bakomi mpona mitu na bango nde eza kitoko te, mpona mitu na bango ndenge eza na mayele mingi te? Ti baosala choix wana ya Koffi Olomide, yebi te ke choix baosala eza choix oyo vraiment ya choix ifaki basala. Tala niveau azolinga rabaisser, et puis tala niveau azosakana na bato, niveau azosakana na affaires étrangères. Mais soki nano apesi ye passeport diplomatique? Passeport wana eza, c'est le même passeport oyo tozomona bandeko wana bazoleka nano na TV. Outa komona yango pa jeune moko awa boye autaka kofinga ba émission ne baretira yango parce qu'il avait tenu des propos disant ndenge orchestre yango ezalaka empire du mal. Wana nani? Et puis c'est le même passeport touta omona bafoto na avion. C'est le même passeport, eza même passeport wana. Mais pourquoi koutiliser le monsieur moko ya question alati costume, toyebi te soki eza na hôtel, soki eza na ndako moko quelconque, kolakisa ke bayambaki ye? Mais eza manque ya respect. Yoyebi déjà ke bato wana ti bakomo bazali baza préfabriqué. Et puis vie na bango, mosala nango kaka yango wana, bamontaka biloko lokute etondi bango. Sont des mythos, sont des gens qui veulent désorienter bato bazalaka déjà orienté. Comme bango yango wana, il faut basala yango. Mais tout ce qu'ils font là, eza nango nul et sans effet. Mais bayebi mpe le grand Mopao. J'ai pari ke babosani ye te, bayebi qui est Koffi Olomide. Ça, je crois que c'est un conseil gratuit. Te, ya alobi bamesana na ye déjà, aza collègue na ye, basalasala yango mpe trop, agagna gagna ye mpe trop, donc. Il y a pas de problème, il y a pas de problème, mais atalaka place azosimba. Il y a pas de problème, le roi aza collègue de, c'est bon. On va voir ce qu'on va voir, hein. On va voir ce qu'on va voir. Ok, eh bien, bayebi tie Koffi Olomide. C'est le grand Mopao. Mais balobi mpe Koffi Olomide azalaka mpe provocateur. Aprovoqué nani? Kasi yango bango babe bakoloba ti babi aza dignité ya kozwa passeport diplomatique. Tosololaki na yango awa na bémission, mais tokomona eye kozonga bato ebe bakolobaki Koffi Olomide aza komérite yango te. Mais c'est de la méchanceté. Est-ce que eloko nini esalaka mérite yango te? Wana bina bato wana tout, donc bango baosaka na président de la République. D'abord mona le roi président de la République aza eloko te. Po président moto asali choix te. Et puis ntango asali choix bazwaki temps solo yango te. Ils n'ont pas eu le temps d'en parler. Ils n'ont pas eu le temps de réfléchir et de réfléchir encore avant que basala choix. Voilà. Ya Koffi Olomide. Ils sont des méchants. Et puis passeport diplomatique wana mutu tout te mutu amérite yango. Po mutu tout te mpe mutu akozwa yango. Wana ya mpona bato mpena basala makambo, bato basotoproclamaka. Sankara pas zwi. Bato basala non, wana eza bêtise. Oh. Ah, tala no, tala no ndenge azomanke bana Wera respect. Nazwi yango na liboso ya Wera. Auti olukela Wera baproblème awa na bano bauta na orchestre, bafait les musiciens oyo bauta na orchestre ya Wera. Aluki eluki Wera baproblème, ntango amoni orchestre ekomoki na suka, akimi po achange, akende sur place mosusu. Bapesaki ye devoir mo défi moko, devoir mo akanga mafoto na lopango ya Wera. Oh, bapesa baseka akanga photo. Basengaki eloko, basengaki ye mingi te. Babisi ekangamaka photo na lopango ya Wera. Moto ayebisaki ye Papi le Prince na Piroger. Piroger. Biso tozela akanga mafoto na kati ya lopango ya Wera. Voilà, tokozela akanga photo na lopango ya Wera. Qu'est-ce que tu pourrais dire à Innoss'B? Beba Botami, Rebo Tshula apesi biso mwana mwasi. Non, mais c'est un bébé star, quoi. Donc. Tout le monde va faire rigoler, va féliciter. Oui, c'est la star du bébé. Voilà. Et puis, Innoss'B a beau type, mais vraiment, moi, c'est donc ça dit, bah non, c'est la et c'est maintenant des salles, na poto. Oyebi ke eloko yango nde mpe nayebi te. Nde mba liboso na bamusicien mpena star reconnu. Voilà. Abrandi mpena zemi ya mwasi na ye ti. Eza mpe mbala liboso mpo bato ebele babomba yango, bato ebele babomba. C'est-à-dire un bébé star au fait. Bébé moko boye deya na libumu ya mama na ye. Et puis na pembeni ya papa na ye, alaki ja star na kati ya libumu. Eloko tomona ngo na mikili. Ok, wana mwana raison. Rihanna mwani première fois. So mbala liboso mpe na mboka na biso mona na musique typique boye. Star moko ya mwana moke sikoyo aye kopesa bino programme ya sortie album. Na 2 semaines. Ah, donc 2 semaines avant, ayesi bino dans 2 semaines album na ngai ebima, album ebimi carton. Donc Innoss'B mpena osala biso makambo yaka na États-Unis. Yango Koffi aki na raison alobaka c'est notre Michael Jackson. Et c'est pourquoi il explose dans makambo ebele, quoi. Donc moi, je ne peux que dire félicitations et bienvenue à ces beaux bébés, parce que aza moko ya babébé cher, quoi, bébé star. Aye na monde ya ba Didi Stone, aye na monde ya bacaprice, aye na monde ya ba ya ba ya ba ya basoraya, aye na monde ya baexaucé, aye na monde ya ba ya ba ya ba ah, ya Jay-Z. Jay-Z na aye na monde ya bana Fabregas, Jay-Z na Brian. Na Brian, ok. Aye na monde ya ba ya ba en tout cas, aye mpena na monde ya babébé Ya ya baartiste musicien star. Donc moi, je crois que c'est aye na monde ya Marc Olivier na Marc Andy. Marc Andy et Marc Olivier. Donc aye mpena na monde yango. Donc bienvenue au monde. Et puis aye na monde ya bana mpe ya ba star tout ya basi oyo babotabota. Donc bienvenue. Et puis je crois que l'encadrement du bébé déjà, Innoss'B aza motu moko très réglo, mère na ye mpe aza, et puis la famille Balumi en général, je crois que makambo eleka bien. Voilà, makambo ekoleka bien. En tout cas, merci beaucoup na bandeko tu bakolanda biso. J'irai Senkwei, force de la, pourquoi pas, hein, à 750 fondé Paolo na chi congolaise wana motema riti disu là directement nde toa na kati ya Angola. Namoni mbamo agence CP, namoni Silas Pedro, eh, na populaire wana agence Cristiano Pedro. Tozwami mpe bongo na Aksaray na Istanbul. Omona bongo Mike Didie Mongongo oyo bakosire batransfert ya babiloko na bino. Donc Killer Kilesi, affaire ya Google Ads, nayebisaka bakangi mutu moko boye akosaki biso, mais tomoni te ye moko mpo akosalela yango. Nayebisaka. Voilà. Nayebisaka Google Ads bango basalelaka yango. Kolobeleki trop la prétention, basalelaka yango. Bakomi koyina yango ntango bacomprendre jeu na bango. Les gens commencé aussi à utiliser ce que bakomi la Google Ads na ndenge bien baleki bango. Nde omoni bayaki na TV mpo basala lokwa kodésorienter, kodénigrer en fait Google Ads, enfin ke bato balemba basalela yango te, mpo ayebi ke Google Ads oyo soki bakoni kosala yango ekokumba bato mo mosika, mpo eza nango kaka eloko ezoservir na promotion. Tu vois ce que je veux dire? Alors kolobaloba soki eleki trop, soki oza mpe prétentieux, ebotaka makambo lokwa oyo te. Sikoyo eleki même pas un mois et demi. Nga natiebisa bacongolais tout, baartiste na bajeune na bavieux, basalela Google Ads. Nanda olobango. Émission ezali. Basalela yango ya YouTube, basalela yango na Instagram, basalela mpena Google Ads na bandenge tout, mpo eza très important mpona promotion ya artiste. Sikoyo artiste eloko anosala yango, banda kopesa ba 1 million banini, bato bayi mwa kiliba. Ntango alobi bongo, alingi asala sikoyo défi na ye moko, atika asala Google Ads te. Amoni ke banzadi ebetami to bamillion de vues komi na pasi. Sikoyo Olingi basala Google ADS ko idée na ye nini? Bato mosusu balinga kosala Google ADS te, esika communauté congolaise yali noki te, tokotimba. Tokotimba, ok. Baketinda yango so na Kyrgyzstan, soki Pakistan, betala mpe boye nde baloba kaka oyo Koffi Olomide aloba: lokuta eyaka na ascenseur, vérité na escalier mpe ekomi. Ok. Sikoyo biso tozela avire moto wana oyo alobaki akovire, Ok. mpo moto asali yango aza moko ya bato oyo bazalaka Na na ye. ye. Ok. Tomoni mpe Google ADS, Google ADS yango mpe Esimbi mpe te. Na pasi. Ok, mais ça dit à quoi? Asali bango kosaleka afin tondiraki nzoka keta azongi, abimisi album sans kasala Google ADS. Ok, oh, Innoss'B asali Google ADS te? Ezokende, ezokende yango moko. Oh, tika boye. Soko yo kopekisa bato, mais yo mona kuzu okosala. Ayosalela yango. Mais ça dit à quoi, Killer Kiles? Ya motema mabe te, c'est-à-dire motema mabe, quelqu'un qui veut rester na musique oyo akokuta, oyo azopesa mpe biso le meilleur yango mpe te. Il veut rester seul, alinga détruire tout un pays, toute une culture de toute une nation comme ça, comme la République démocratique du Congo. Ekufa mpo na ye motu moko. Alingi presse momba en ligne elinga ye, aza na bato na ye, bato bacréa pour faire du mal au fait. Bacoopéra. Bacoopéra encore na monsieur 20 ans de métier. Monsieur 20 ans de métier. Oh. Eh, 20 ans de métier. 20 ans de métier mpe so abimi. Métier, 20 ans de métier azali. Eh, monsieur. Monsieur 20 ans de métier azalaka jour tabi aza culturel, président de la République fa atuna ye. Oh, atuna nini? Mais ye mo na plateau na ye, monsieur mo azwi, azokosakosa ye. Google ADS continuation nanga ayebi. Ayebi te, ok. Esalaka nini, ayebi te. Na plateau na ye, bakosi, bayebisi autotune eza dans 5 ans baosala yango, mais ayebi te ke autotune esi basalelaki Basala yango kaka na déjà. Plateau na ye, autotune eza instrument. Ye bavandi na oui amen kaka na plateau na ye, tangelanga deux Deux personnes Voilà. oyo baza pire ngai na plateau na ye. Kaka na plateau na ye, bakosi ye lisusu, bayebisi ke non, banigérien au fait na Coupe d'Afrique wana, na Coupe d'Afrique batiaki Sud Africain, Nigérien moko na Congolais moko. Liste wana ka ye moko moto amonaki yango, ka ye moko moto atalaki yango. Biso tomoni na biso ngo te na CAN, mpo so ezali na bongo, tolinga tomona bino banga bayebisa biso eza boye boye boye. Et puis depuis ka CAN, makambo ndenge wana ekoma, donc voilà quoi. Voilà, en tout cas, Killer Kiles vie existence ya bamusicien mosusu na se ya na mboka na biso oyo, ndenge oza kotala, ndenge oza koenvisage, okomona musique yango ndenge eza kokende, parce que YouTube ekochange mwa fonctionnement ya musique congolaise trop, parce que bato mosusu babengaka barumbiste, mais toyokomona lokola rumba yango nde ekomi mwa négligé quand même. Non, rumba eza négligé te, eza base ya makambo tout. Eza négligé ndeni? Ce sont des incompétents qui négligent en fait la rumba. Bacompétent bazaka wana rumba ti bakonye olandela yango, bazo assurer. Yo moi ja compétent ni ya abwakisi rumba. Kofi wana so oyoki Hercule elenge amona kote oyo Nino azorape, Kofi azoyemba awa. Soki oyoki Ferre Gola na Pyromane, l'amour est comme un feu, toi t'es monsieur pyromane, l'amour est comme un feu, ouais. Oyo kote oyo naloti ndoto moko compliqué, naotokisa madesu na brique. Les compétents sont là. Bacompétent bali bazocontinue. Soki otali kote oyo Ibrator, Ibrator, Ibrako, ozoyoka, c'est-à-dire que de compétents nde bazalaka na nsima rumba, oyo baza mpe na nsima tchatcho, oyo bakumba musique na biso mosika. Soki oyebisa ngai neti nani abike akonéglige rumba, mpo moto anéglige rumba ya moto ayebi yango te. Rumba elingaka autotune te, rumba elingaka machine te, rumba elingaka guitare kaka na mongongo et puis na texte bien. Papa oyamba lobango ti kasi bongo simo. Mais est ce que ya mpe na bamusicien oyo bakosala marumba te, mais bakoprétendre ke bango baza badanger na mboka oyo? Mais ngano toalaka ah, toyebi te. Ngano Oh, tozalaka. Mais nga natuni yo question, bato balingi bacomprendre. Toalaka ah, yo oyebi to. Oh, Killer Kiles, bato bakolanda yo tokana. Bazofaire avaler bato pilule ke non, musique il faut eza ouvert au monde. Musique ouvert au monde yaka musique oyo wapi? Bato bazopesa impression dire il faut aller faire des featuring, oyemba nzembo na français et puis il faut osala bafeaturing ebele. Kasi Mais pourquoi sikoyo l'artiste tomonaka azalaki abandaki na 10 featuring, mais tomoni artiste akomokita na 4 featuring, 4 featuring, ti tomona mpe artiste 4 featuring, bafeaturing eza ebele. Te, na 1 Ma Famille 1 ezali plus de 10 artistes. Toye na Ma Famille 2, c'est comme si bakita bakomaka 4. Bayaki mwa ebele, mais banzembo nde eyokani te. Banzembo nde eyokani ne te, ok. Omoni mi-ange mi-démon ezalaki na marché. Te, kocompare mi-ange mi-démon na yango te, baboyaki te. Na papa boya, na boyaki. Kocompare te, oluka su problème. Oui, nini, po mi-ange Baboyaki. mi-démon? Baboya mpona nini? Babaki mi-ange mi-démon eza album moko local. Oh, c'est pas Ba bakobeta musique urbaine. Ah, makambo nyonso. Mais moi je te dis, C'est pas possible. Baboyaki comparaison. Nalobi Moïse, yoka Moïse. Mais yoka album wana, c'est plus qu'une musique intelligente te. C'est plus qu'une musique intelligente. Yoka sikoyo ndenge Héritier Wata ayembi. Ok. Français mpe na kati ya chambre, ba rythme mpe ya libanda, sikoyo na ya awa mpe ali. Ok. Suka na album. Ok. Obina ndeni kuna na poto. Vana o. Oh, tofanda emelango. Emela yango moni esali makambo oyo ozoyoka wana, bato bakoloba wana. Ok. Baspiritas bayebi ti, baprêtre baspiritas, bango tu baza na d'accord, bakotala makambo yango ndeni ezokendela. Donc bango bakotala makambo wana ndenge eza kokendele. Bato ebele bakomi koloba te, balobi silence ya Ferre Gola, ça commence non, ezotrouble mpe bato bakocomprendre te. Basortie médiatique mosusu esali mpo babike basalaki yango, babulaki Ferre Gola. Koloba te, silence, le chef pense. Azaka na ntango akopense ka. Le chef pense. Ah, Ferre Gola. Objectif silence esanga mais nango minu die Kabila kabangi. Mais omoni te, balingi badistraire bagaulois, balingi badistraire bagaulois na 100. Bakota ngo te. O te, omoni 100, c'est comme si bayibi idée ya pyromane. Bakota ngo te, bagaulois bana tanga te. Voilà. Eloko eza na Google des bayi bosala yango te. Bagaulois bana tanga te, bagaulois baozela deux albums, Harmonie na Dynastie. Ok. Tika. L'album le plus entendu. L'album du siècle. Avec l'artiste Ferre Gola, Nika Boronina. Et il y a Harmonie, Dynastie, okay. Légende. Oh. Bouleverser va donner quoi. Voilà. On a battu ba bomba ma. Maintenant bon ya pe beaucoup tani hein. Ni susu. Ah, 15 chansons rumba eza koya. Mais tovandi ya moko déjà annoncé biso ndeni makambo eza mabe. Ah, olobi? Moko déjà annoncé déjà chute ya makambo yango te. Babengi yango film ya RTNC. Papa nayebisa o narratif. Mbongo oyo, pardon. Te, mais kolobaloba mpe so eleki mabe. Quand tu es prétentieux, musique eza kaka makambo Nzambe, il faut otya makambo Nzambe na esika liboso, nesi etikali epesa lokola matabisi. Ok. Soki oza prétentieux, zéro. Tu zéro. Donc na baclip mpo moi je suis professionnel, banini to. Meilleur clip nde tovandi awa après Pyromane, c'est Sukali. Ok. Dinosbi. Ok. Suka na clip. Ok. Baclip oyo totala na États-Unis. Toi Achille Balume, vanda na o. Ndeko moko boye, ndeko moko kuta ya commenter abi faut la dernière clip, faut kobengela biso kaka Achille. Bazwa mpe Achille, esala bien. Te, esi bango bakoka te, bango balingaka bongo te. Poni te. E bango balingaka te. Il faut eloko mpe ya qualité. Te, baoluka motu mosusu. Bakini bongo ebalanga na makambo tuti. So ya ensemble makambo tuti. Donc salaka ne ma numéro 1. Non, mais eza ensemble makambo tu, eza ensemble makambo tu. Ok. Bon, ozowela yango eloko, tala Kofi ana raison, bawelai welai welaki awa. Bon, bino bona mposa coupe te mpe bino coupe. Voilà. Sikoyo esika otya mokila eza te, biso owelaka te. Bongo nde tokangi te oyo seri ngadi ya nemba, tokangi ngolo. Na bapoile na ye da bokangi mangolo. Toza na. Ah. Mais on pourrait dire que l'artiste, c'est comme si akomi na perte ya vitesse. Mais justement, ngai na lobango déjà depuis yo na ngai, les gens ne voyaient pas ça. Ok. Aujourd'hui comment payer cash petit à petit, comment l'artiste akomi kolinga batangaka komone na ndenge ya mabe kaka. Ok. Et puis ta liboso ezalaka bongo te. Wana eza basigne moko ya mabe. Eza basigne ya mabe. Mauvais signe, c'est-à-dire la machine devient folle quand sa boussole perd le nord. Voilà. Dis-toi que boussole, il y a machine, on est perd de nord. Et on est comme affolé, bah, sauter ça. Ye moko ya baluki sukoto, ye moko ya sukoto, donc ça dit ye baluka ti omonaka ekotangale esili mpe mbamo. Voilà, en tout cas, bandeko bakolanda, bakocomprendre qu'il est. Si aujourd'hui on peut parler na babureau ya baartiste, tu pourrais dire quoi? Babureau wana baportaka mpe eloko te. Yango tobaki faut tosesa maajabu na bamusicien, babureau fo akende na libanda na. Oh. Ouais. Après totuna rapport ya moko na moko, toyebana eloko nini osala. Ok. Musique mpena mpe kala, certes tomonaka mpe makambo ya boye te, bayaka na touche su te. Bango bakomanda ye na akomosala elongi ya président mpo alingela yango basi, akosala elongi ya président mpo alingela yango basi, c'est absurde. Mais babi, c'est lui qui travaille à l'hôtel, mange à l'hôtel, papa. Baloba eza hôtel wana peut-être. Te qu'il est mais, mais avant de manger, il faut travailler, non? Voilà. Mais quand tu ne travailles pas, tu veux manger à l'hôtel ndenge? Ok. Mpo bato wana bandaki kosala balévitique wana, à cette époque ils travaillaient. Bayaki lelo, certes bayaki na mosala mosusu akosala te à part kotumbela tumbeka. Ok. Mais soki boyebi ke bango bana eloko mosusu akosala te, ntango boya na mbeka na bino, fo osali, fo omemela bango Voilà. ya kolia na mwa bodima biloko bino bozwi. Ok. C'est clair, avant balia, bando osani. Bando kosala, ok. Siko bango bakolia ndenge nini aussi longtemps bosala te? Baoliaka na nsima leader. Non, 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 c'est pas baza possible. kopuise leader. Non, non, c'est pas possible. Ce n'est vraiment pas possible. Ok. Voilà, en tout cas, bandeko bakolanda biso. Bandeko bakolanda biso, tokomi vraiment na terme na biso ya suka émission na biso mokolo lelo. Bémissionnette eza kocontinue kaka. Il faut tosala yango bémissionnette. Oza pena na omoni nga mo président bémissionnette. Oh, obimi président bémissionnette. Omoni bino lokwa boyokela yango soni. Te yoko président. Président bémissionnette. C'est nga fona za secrétaire général ya bémissionnette. Officiellement. Voilà. Killer Kilesi. Je suis le président des émissionnettes. Zoumez bien bandela yango. Dorénavant, moi, Killer Kilesi, j'assume, okay, hein, la présidence. Il y avait mission, il y avait missionnette. Voilà. Moi, okay, je suis le président. Et puis, tu vas nous saler encore. Ok. Mais tu sais, tu es missionnette. Comment est-ce possible? Bino mikolo boy. Bazokosa bino na baplateau na bino, bobi boza bajournaliste. Journaliste wana 2022, oza na makanisi ya 1992. Journaliste 30 ans, oyebi ndenge bastream esalemaka te. Loba lobaka na TV, mais na plateau na bazokosa yo. Je suis le président des émissionnettes. Secrétaire, secrétaire général ya baémissionnette. Kosi nga na koya. Venez vous inscrire ici, on est là. Boya. Oyo émissionnette, baloba bongo mpo tobanga. Tokoya. Tokoya. Ok. Soki osala émission lokuta, biso toye. Okosi kaka, toye. Yo lobi oyo oza culturel, biso toye. Lakisa biso ke culturel nao. Ok. Tokosala émission. Ok. Toza na 2022. Voilà. Tomitiaka jour. Yo oza nano na sira dactylo. Tikala kaka na dactylo. Aussi longtemps tokóma déjà na balaptop, ba i8 yango ezoya déjà. Voilà. Des méchants. Ok. Bon, mitema mabe. Surtout monsieur 20 ans de métier. 20 ans de métier. 20 ans de métier, batiaka yango à jour te. Ah, ezongaka en arrière. Yamba papa motuna, papa baquestion nini? Yo loba na papa mani une émission nini ya yo, un grand ya libanda mpe esa ya déjà na plateau na oyo aleki apa baotomesana esi osala promotion ya nani? Et puis mission nini esa respecte na plateau na yo? Po biso ya mission so tomona bakendaka libanda, bao respecter la presse ya libanda, baterre bango sur mesure, parce que bayo okutana bato oyo mitu ezosala, bato baza à jour. Mo okosa na plateau wana eza tongo na pose question mo teme échauffé, okoki te, omobi rien, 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 po oza na réponse te. Voilà. Ocomprendre? Sikoyo bango mpo alakisa biso le contraire, balakisa biso le contraire. Yo oza métier, 20 ans de métier, monsieur 20 ans de, de métier, voilà. Mais oza jour te. Oza jour te, expérience moins, ozoyeba te. Rappeler biso koyamba papa, mais oui, oyamba papa, oyo tuna papa Wemba. Question nini? Libosola nini musicalement parler na papa Wemba? Ok. Voilà, opération makambo ye. Monsieur 20 ans de métier. Voilà, mais c'est 20 ans de métier en tout cas. Boya komisa avec le président des émissionnaires. Président des émissionnaires. Secrétaire général. Bato émissionnaire boya. Boya vraiment président na bino Killer qui est là donc président des émissionnettes. Dans ce faut ça la conférence de presse. En tout cas ba coopérant, non, ça conférence de presse. Voilà. Ba coopérant na monsieur. Il y avait photo même aux passeport diplomatique. Tete tete tete. Tete wana te. Tete tete. Wana ya kosakana na haute hiérarchie. Ok. Non, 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 non. Wana ya kosakana na haute hiérarchie. Mais Killer Kilesi, tokomokende biso na suka. Moi différence mo eza kozala. Bandeko ebele bakozwa lokola ambassadeur, il faut à réunir bamusicien. Ambassadeur aza te mpona réunir. Bongo Adiosa Lemba mosala nini? Ntango baoloba bakofi Olomide, ese so abengi Wera koya, soki abengi Estela koya? Batiaki ambassadeur mpo abenga bayo? Non. Il est là pour vendre la culture. Voilà. Asala wana baforme tout. Aza mokolo, Kofi aza mokolo, aza makanisi ebele, ayebi eloko nia osala. Olobi komoni nabi Adiosa Lemba, kasi ya président imikoti, kasi kasi kuna ti kuna ti. Pardon, nabona nabona makambo. Makambo ndeni? 25 000 wana, pardon, ti otyaka nga vertige. Yo 25 000 dollars oyebi na posa? Posa nango te, mpe basala yango mosala nango te, papa. Ok, yango boulot nango. Tokomi na biso na suka na bandeko balandi yo. Bandeko balandi ngai, je dois retenir que la sorcellerie n'est pas un travail d'équipe. Si tu es sorcier, reste sorcier seul. Ezala mpena ndoki yo moko, osisaki ndoki na yo, bundana nango. Oyo etikali biso toyebi te. Voilà quoi, donc baremerciement. Mais il faut to se mettre à jour. Monsieur 20 ans de métier. Oh, yo fondel, monsieur 20 ans de métier. Monsieur 20 ans de métier. Asala na chaîne non? Déjà azofinga batutu, donc biso tu toa babeti, ye aza mayele koleka batutu. Mais sikoyo monsieur 20 ans de métier amitiaka jour te na plateau nde bakosala ye. Oh. Donc merci beaucoup à Joe Lili Atala, mon papa chéri, Joe Lili Atala, le patron de Translation 7. Merci beaucoup. Merci à mon vieux Gianni Tanchunga Poutubanga Mouturi de Switzerland, le gourou du temple du temple. Merci à la plus suspecte, la plus discrète, Tati Chou depuis la France. Merci à maman chérie, maman Julien Diebo Bissé depuis les États-Unis, Yannick Kaenga, la vraie monnaie invisible. En tout cas, Nabi Teno Bani, la prunelle du chef. Merci à mon vieux Bill Mobuka. Bill Mobuka, en tout cas depuis les États-Unis, Bill Mobuka ainsi que toute la famille Mobuka. Et je crois que Maramoutou est bien. Et je pense encore à tonton Geno de Paris. Tonton Geno de Paris, le tonton le plus frais. En tout cas, avant dans Paris, on a Kofi Gane Toroloba. C'est-à-dire de la part de Mister Poutine, la top modèle, la plus sexy, la plus belle de sa ville. Merci infiniment. Merci na bato tu balingaka Killer Kilesi. Merci na Del Pio à venir, André Malou. Nayebi te loba nini na Drisha Motomètre Bebazi Beba. Tcha foin au monde. Omona yango. Oyebi nanga na mbongo na makofi Na na ye. makofi, ouais. Et je pense que Dieu, nous sommes de cœur avec vous. Et on parie que makambo te olinga en tout cas carré na ndenge akosakana te 9 2 7 8 big up na elon fort. Bato tu balingaka Killer Numéro contact. Le plus 243 89 526 54 54. Plus 243 89 526 54 54. C'était le leur Killer Killer, si jamais d'échec né pour briller, les tueurs des mensonges, mais les présidents des émissionnettes. Missionnettes. Ok, voilà, merci beaucoup, Bah, son c'est pas la excellence. poste à Roya. Son excellence, Vraiment, vraiment, donc, maintenant vous avez l'excellence. Excellence, Le oui. président Le président des des émissionnettes. émissionnettes. Ok. Voilà. Voilà. Excellence, président des Ngai émissionnettes. moko siko chef de gouvernement na ça. Donc Mais oui. mboso kudia mponga yo. Voilà. Voilà, merci beaucoup à maman Rosette à la fleur d'amour. Merci aussi, hein, à mon vieux Voski, mon vieux Voski, hein, on appelle ça Bambote, pourquoi pas maman Jeanne Chungu, Bambote, on appelle ça. Merci beaucoup à Yannick Kayen, à la vraie monnaie invisible. Merci aussi à coach Emmanuel Kalonjouetou, maman Lanita la Gabonaise, en tout cas, maman Fanta Fofana, merci beaucoup na yo. Puis maman Madi Wembo, béton toujours, en tout cas, bandeko tout, au balandi biso, en tout cas, Esther Mavara, la Mavaralos, ya biso moko mona bata papa Gérard, motema maman Joséphine, donc bambote ya famille Mavara la mobimba, et surtout, balobi le 26 mars oyo ekozala vraiment anniversaire ya bébé star, bébé Daniel, mwana oyo boyebi, boyebi ba Gaulois, ba gladiateur, boyebi inane na ye le 26 mars oyo. En tout cas, batata mwasi na bapapa na banoko, manifestez-vous, ekosala kitoko na elengi. Merci aussi à Dali Ibula, mama mokonzi, mama na Dalex na bébé Daniel, bébé star, et vaut mieux tard que jamais. En tout cas, joyeux anniversaire à toi, Mina Nzumbu, ya biso moko ya kati. En tout cas, happy birthday to you. Enjoy, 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 Mina. En tout cas, on est tous ensemble, babi samedi. Ezalaki kitoko, talaka yo, ozalaka ya biso ya kati. Donc, de tolobaka tu, tomonani. Merci beaucoup na musée, na sima caméra, pourquoi pas na Hervé Bossitan, Penefo Senti, veut dire vraiment, et Tolomo et Fanda. Merci aussi à mon petit Djogo, hein, Gloria Ibula, toujours ensemble. Merci beaucoup tout le monde. Soki Nzambe azongi nanu te play. Mon entier botelelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya atobi na ye Congo te eye na mopepe ya sika pepe ya sika yaya atobi na ye Congo te.